Bible to mona ngomune lokwa sanduke bang sanga nani. Nakate saka na des problèmes. Ça mala mutika mabe. Nyo te filma ka exemple pepe sabiso courage. Où est le mal? Yangani. Alors bano polele. Église fouli Satan na ningo sakana. Satan na foula mi na batei. Batei ne ba pesi Satan valeur. Ngana kenda ba wenza papa mbate ngana kenda ba wenza luza. Wewe wenza luza. Kuna kimense kuna. Na mombele. Ngana kota ka wenza tan na kenda ne kote ba camion utaki voyage basi ba kiti marchandise ko ba déchet. Ko ba komba rango boy. Madame, Demoiselles et Messieurs, fidèles internautes, merci de vous avoir très nombreux pour suivre cette belle émission présentée par votre humble serviteur Ibrahim Bakari, parolier Moualim, machine à penser, l'homme qui ne force pas sa force à devenir force, guerrier topoké. Abonnez-vous sur notre chaîne Étoile Centrale Télévision. Vous abonnez massivement, vous aurez informations à temps réel, sport, culture, environnement, tourisme et divertissement. On a pas fort mignon. Les lots s'est déplacé. Tokutana Pasteur John Oyaza habitué d'ailleurs, il y a Étoile Centrale Télévision, tout analyser ensemble les situations au sein de la communauté chrétienne. Depuis les communautés chrétiennes, ça a des problèmes, belé, koto ba sex tap, koto bateau lockstap, marambo kili au sein de la communauté. Ba pasteur bazo fan ça va foyer té. Sur le plan conjugal, marambo tambolaté. Sur le plan économique également, tout le monde flambé prix à denrées, bilo koto matina zandu. Carburant et essence pour se déplacer dans Kinshasa, c'est tout un problème. Alors, Pasteur John Loro Laza, mon analyste et Mboka Nabiso, a touché à point sur la société. Des caméras, il y a Étoile Centrale Télévision, il s'est déplacé à Tokutana Pasteur, après sa point de vue, il a plutôt analysé ensemble. Il y a ça que politique, il y a Mboka, tambolate, économie, il y a tambolate, sport, il y a tambolité, même au sein de l'église, il y a tambolate. Bateau, qui est censé qu'on a la guide. Tout modèle il y a communauté il y a mboka na biso curieusement bango wana ba exceller ba extra na phénomène il y a sex tap ba bazo ko gérer ba foyer té pourtant baza na mission confiée na Nzambe pour na redresser bana ya Nzambe sans plus tarder na sengi na cameraman na biso cameraman expérimenté na biso Daolin Afongola to ya mabongo invité na biso Pasteur John Oyoaza invité té pour na biso aza mwana ya ndaku habitué d'ailleurs il y a chaîne Nabiso Étoile Centrale Télévision. Pasteur John Mbote Nayo. Mbote mon frère. Par rapport à Yanding, il a intronisé tout au salle constat dans Mboka Nabiso. Il y a une expérience étant que Quinois, étant que Congolais. Tout au salle allusion. Politique, sport, église. Pour nous étant que moi je analyste, oui ça m'a canisini. Bon, nous c'est ça qu'on a baqué. Au RDC, vraiment plus de conscience et bungi batubélé. Oyebi muto comme liboma a kufité mais a longwe na pari ya batunde bazara na voie normale. Biso bato monique ya bungi ya azomona ki azali na te so comprendre. Oyebi ke liboma mo pa fanda betara mansolo makamala comme ça bongi. Oyebi et ça le ye rupene ti mupepe so comprendre. RDC ezasu na qualité ya ndenge yango moko ezala kité. Congo e bebité batu. Mentalité moko ezui génération et kangi et nyongi et tiki biso kwa na défaut. Pour na raison que ça RDC faut penda birin ya. Ba tiango penda ba tieno na moto. Ezui moto après ça ba beti eso ngandenge zakana ba 1900 ouais ba 40 ba sera Lumumba. Ndimanga bien. Pourquoi lobby boy? Le lo soko tali ba autorité la plupart ya mboka. Baza na kilo ya ndenge toyebaka ba commissaire des zones ba beaucoup mais ça sera Mobutu te. Quand les gens qui ont commissaire du peuple, tout le monde a beaucoup maître, ou bien commissaire des zones, aux gens normaux qui Moutambo Kondiye, yeyo. L'entendez bien. Les lots RDC, ce qu'on a sport, net in sport, et bébité, bah joueur coutu à l'élo, parce que mettre le bac qui tourne au collègue, bah pèse sa coupe na RDC. Nigne c'est là que bah joueur RDC, bah ça bah locaux, bah proté, bah pèse RDC kilo, na koye bah le collègue, bah tout bah ça na poto. Et ça structure y a pays, na rendement, na concentration. Okoza nanda koza na mbongo mebana ba miso papa pepele belo ba sema ezanga mibali okoza tata zanga mbongo mais okutani na bana oyo rigueur na yo ezopesa ndaku kilo mwana yo sentir que papa za na mbongo te téléphone asombelanga malonga te mais maloba papa soka lobi fona to ça peut ça danger ordre wana ndefu ba beta birezonga je te dis devant Dieu RDC so tali batune ba waya ba to nganité ba na courage na ba métier
bakuti misala o bakobomela nzoto ezofuta bango mabe mpe tiki bango na maladi soko oza kutu chômeur okozala lese kolia kosenga okowumela bakonyokola na kofinga moza bien ki opesa nzoto na mikongo na misala bakomona courage mokokufa ava mpo misala eleki mbongo na pasi nayebi te soko so comprendre yango pasta na oloba no makambo ondimanga par amour toloba o toloba te église ekomi na pepele mpona modèle Congo memeli biso ezwi na bapaster bakomi kokoma na tendance ya kokoma bapoliticien or paster abujaka te atikalaka wana ebebi partout ye nde bapiaka ye raison balukaka solution pa na ye bapaster alelo bakomi kolanda bapoliticien na bandako mpo bapesa bango nayebi te soki prophétie soki koloba nini soki mpe nini pourkui yo mosala nzambe olanda moto azobanga nzambe na nzela na yo okoma pepela kosengaka ye ngai nakosa motei moko te na fandi soki moto andimi nga apesa nkoma ono yo omoni oza mokonzi député kingani lukela nga tala yango nayebi soko nalobaki eloko moko boye na RDC koyeba na ekomi sujet kokoma mandia est-ce que oyebi soko oyebani merci otuni bien soko oyebani nga nayebani ekomi sujet kosala ore musa nango oyebani singa efuta nga lifuta ndenge boyaka mwa 100 francs na oyo nasalaka te ekomi soka nayebani moto akumisinga kaka motu moko aza na mwa mbongo mwasi mobali nakomeli ye mbamba nsima te fe nakenda kosengela lokwa nyongo amape etikalaki pa na ye omoni ngai tala kaka nga na ayoki nga nkele phénomène matolo ayoki nga nkele keno pasteur John mpe aexagéré na kosengasenga apesi nga na esengo te excès de mbamba ocomprendre excès de mbamba nde apesi nga ndaku ou bien mutuka soki mpe mbongo tika ta chemise moi eloko elakisa bato ke na pambolami mwa mutuka to ndaku ou bien mwa mbongo ntango nga na kobaluka naleki na tv na banini omoni nga sere moko nzambe atouche ye ou bien frère moko nzambe atouche ye apamboli nga or eya lipamboli te na logique eza kilokoso na ngai ya koyeba no ngai nayebani ekomi nga sija ya kosenga bato aboye bakopesa nzambe na bino valeur ndenge nini excès de oyo asali bango moko baya kotimbelaka tosala mabe bakomi koluka miracle ya kokosela nzambe ke asali mpo bamona bango danger bakomi kopesa bandimi bambongo yaka na église bima aveugle kota na cercle so nasali prière bongo se ese kwa mpo bato bamona nga peke na danger na botre bango bandimi ngandi bapiyanga mbongo bateya lelo naoloba na yo yokanga yango moni so popesi mbongo esimbi te epwatami kuna koma yo bengami na nzambe okende opesa motu paster okenanga mango mozoloba yango nde vraiment eloko déplacer biso eza na lisolo bana ya poto balotuna butu moi lisolo ya Francis Tatu Joel nayebi ata ete wana kutokenanga musika vérité ala moninga paster lokola ndeko okenanga musika naokenda manzela oyo falo tika nakende omonde okatinga ozongisinga donc azalaki wa opesi mbongo epesi ya kokoka te nde boyokanaki ale RVC bon ozomona yo oke mpa ozwi okende baeglise parceke biloko to wana eza na bapaster ebele ezosalema na Kisasa bakonyokola bandimi oyo baza faible na bandimi ya motema moto na bandimi oyo bazalaka na confiance ya nzambe te confiance ya nzambe eza nini confiance ya nzambe eza na priye te tanke naza nzambe asala nga na nanga na masumu ndenge bato nyonso baza me koluka lipa na nga etali courage nga na koluka na batela bongo na mata ebele balongwa na ordre wana ekomi mpo esimba faut qu'il n'est pas dadi faut qu'il n'est pas passé pas prophète a prophétiser le ye or wana ekomi danger na oloba no polele eloko tu soko komi oza sous na yo moko te okoti da mécontent ndomoni place bato mi bakufi combien de bato bachange bango badirection ya vie o place ozeza mabe oyini papa na yo oyini mama komanga na kola pa na bango na komi kozwa musala mwa mbongo na ke église boko mokolo baki yo ina leki na yo ina papa ina mama mateya wana même na bible soko fuye suka komona ngo wapi mais lelo bandimi lelo bakotya ngo na mutu comment mutu azosambela azobanga masumu makasi koleka bato bana masumu kutu bamona na bango satan danger te église efuli satan na ndenge osakana te satan afulami na bateyi nde bapesi satan valeur comment mutu soki aza pia kolobaka eza lisuma pays nde eza na conjoncture ya difficulté atamboli mai mobimba misala babengi bato basala te est ce que eza mfutema conjoncture ya pays akozala na mfutema soki abela koti hôpital soki azobela te aza normal quelque soit masumu na ye aza na biyoma neti ya yo na nga te mutu na kozala orbite koshishaka bato na masumu jamais nazwa manda oyo te nga na osala pari ya koteya mutu azonga na nzela soki oza docteur traité mutu selo ndenge ayeli maladi kotalaka kota awuteli te
est-ce que docteur pas bikisa liboma faut tout nous qui kisi ndeno le na foule yo bikisa fièvre beta etonga songa na foule na ye par eloko wana ezangi bato Congo so ke na pete pour faciliter koti laisser aller les qui ordre kopesa pays ya konyonga pa bato bazonga na ordre sili on a to biso Congo comme le roi la mwana oya mwasi amoni che bango baliaka te akomi ko beta ko bima tongo ko zonga 21h 22h che bango ma ba lo besa te pour mta to pesa mbongo fufa so foutre bango ba nyongwa mapa mwana 16h moi je zo foutre ya 24h à 30h ba nyongwa mapa aussi mbele film petit bima to zongi iner beta ka koko no fungola porte pona bi ko kana shawarma talaka to lali na pondo apamba sa musuni ndoto ko magina iner yo koti be so la charme pandinda ko zongi ndoto ko na mapata na beta film yo on a personne va piste clé talaka leki ya moi ça manke yaya nyonga maposo ki ya 2000 fois zo futa na tongo ngana obima 5h mwana boko simbele film jamais beta botelo totel ko la difficulté or faut tata na mama te ba sala ka meleta futi bango te pe ko imanka na ba no vérité tala omoni sata bo pesier valeur moko méritate satana rola salaka yete mutasengango ona te offrir sata ba imposer asala zo sala kolo mokila tinda biso po alinga biso na vérité so bombela biso makambo ya kitoko yokanga bien tokotika la kokufa te soki tokufi nzamba kokufa toyaka nde na mandat d'amener kolata poso oyo ekolisaka biso po tozwa mayele lokola entraînement kobongama po tobeta na match ya stade na lola bato fo bayeba kozalaka champion koboma nzoto mpona bomengo mokili te luka mpo oza mutu toza awa oyo kozwa ekoki suka soki force ozwa ya mingi merci soki osuki wana kokende pai te vie eza yokanga kali omoni nakopesa pari bomengo tina nango nini na mutu azwi $1 million na mutu abeti kopa abimi na $1000 est ce que baya différent te merci baya différent à partir de baactivité okosala mpo bato bamonaki oza mutu mbongo est ce que soki osombi di ndako bakobetelo maboko kolala na tule ndako wana ozaka na moko kolala oyo asomba ndako te aza locataire alalaka libanda azaka na ndako alalaka ata afutaka na manœuvre edindaka masaka epepa na ye oliaka bashawarima mpo oza na mbongo minene okendaka bavoyage ya poto ngai nakendaka na bawenzi national ba Thomson elemba bavoyage na ngai ya mbandaka na balinière to bandundu to ezaka bavoyage libala na yo eza alliance osalango na Béatrice bato baye plein ngai libala ya 4 personnes tokekanga lupango moko ya $10 tokopela ndenge kobatanga mpo mwasi asoki semidegese yindi yaka ndako bana bakobima te mpo libala na ngai eza ya manœuvre yaki na ndenge cobo baza banaka merci soki ozokɔta na bakao nde komona ke ozocreye fi na yo moko deba ya pamba nga neti nga na longwa na bachantage ya kopesa fi na nga faute nasalaka roro nzambe atina nga nasala biyoma nga nasala na kokola na nga eza nga te mawa nzambe nde ekomisi nga natalaka kote nakola te natalaka niveau étude te nayebiki kobonga so nakourage na komona mbongo eloko ezangi bato na fi bato balingi kotalaka fi ya baninga comme si ayende eza ya manka soki ozopesa fi na yo faute nzambe koyino afa nasenga na ya te kokola na nga eza chez biso te balia bien koleka nga baza te eloko ezangi bakongolais kotalaka pays te linga Congo pesa ya yo kobongeza Congo te moto kobongisa yo kobongeza courage na technique de guerre kosala nde kopesa lipa conseil na oloba nga na solo banotala omoni beglise lelo bazoteya mabe koteya na bango ezaka po pambolama il faut olinga nzambe tolingaka deja nzambe po aza ya biso est ce que komamaka na tricot lokwa publicité ke nalingi nzambe koleka bino jamais Congo eza po prier bien fo bayoko na buto gangi makasi na tongo gangi na bimuta solo yeyo or vraie prière eza banga nzambe kote bato bazalaka te o prier te to sanza menenga tindo sa osala ko umela na mukili eza corruption te nde batambongo bakufa te ko umela eza mawa nzambe koma batutu balakisanga misapi metilo nazo nuna okotala vi nanga soko tele kobetso libaku na liaka mabe kolala mabe kolata mabe mais mutango azo umela koleka bato baleke na mbongo batinda ke lokola zoba me bakufia memi bongo na mapeka bolola memi mfam Pastor Nzalele ki aloba na yo lobi nzala po pesi kota nzala ka nga nazote ya yo ka en général ke pona nunisanga na sala nini nzala leso bapesi nga fufu na kolia bongo lobe koya wapi na te ya po kate la vie corner beta calcul oko komi na 65 soko bandi ko lembo ko simbisa ona nani de makamna te ya nga moko kolonga fona bombanga yango moni ngana place ya difficulté na est mutu lokola ngana na kote ya sunga na vie na yebi déjà le mabe na malamu na komi na lero fo calcul na nga pona ko malobi fona bombanga na ko kabela nga tata mwasi mama yaya te o soki na zote po mama linganga te yaya non goy nda kontaka na bato
vrai courage faut talaka te na neti batu nyonso ata na tanga te mezana ba kope beleza ya seo ko pesa ngali pa pesa msinga ndako na to sa fina ngana pesa ngo ordre na longa na buso ba pona mona lobi clair eloko zangi ba jeune ça muta beti ko pasi $10 zo ko cha semi mazana silence ko bomba yebo ko ti jeudité tala ba escroc bo chef na biona manka bati ya binoni olingi ba loba nini poko manani est-ce que papa sala mabena maman po ba cha na mukini comment sala na osoko zangi ko ndolela mama lokwa zoba tango zo ba $10 ko na bari sa mama yeba est-ce que kobota ezangambo de Afrique oya kenda poto na même charge nyonso soko za pia katindo $50 comme ya chaque année soko pesa to tambara na commande ko no partout ka saka ya mabende bozo tikaka na masuma mama boto zo tonga ka muta bombo banda bo mwana tiokola o rembourser rien tioko kufa nombre ko c'est la maman kuto ko kata $10 te mais tambara na koma mama comme ça bebe solo makam de fabat est-ce que nzama tanga so mwana ko batama fino ko telema bien bocha vikaka ya vous dire avec vérité o za 2022 première église motema na yo ko fa na église aka tokenda pa ba mona biso mais vraie église ça kunate église bandi na yo comme ma bible c'est normal mais quand sa bible elle est tout même parce que mutoko langa bible to mona ngo munelo kwa sanduke bang sanga nani nakate saka na des problèmes ça mala mutika mabe nyo te fimba ka exemple pepe sa biso courage où est le mal yangani alors bano polele Nete so comprendre. Yango pasteur. Ndeko na olobela yo makambo soko yo kinga avec sincérité. Vie otoza conseil gratuit. Soko lingo réussir na vie boya yo lelo pour récupérer le lobby. Nete so comprendre nga. Na lobby non ni so lingo réussir na vie boya yo lelo pour récupérer le lobby. Boya yo lelo laksini. Ta on a tali conjoncture à niveau toza isa mawa. Tala batu mingi batia kisasa akolaka awa arenya ayako timbela ndeto okende befo lisola famille babetela baninga to komicholisa talaka so to lalinza na betala binoke masa lobito lambite muko to kosonda bobani shebino bolambaka te na fingsi ndako nga kokola to kosa ba pire se gato kenda bar chaque mutazana calcule vision a vindenga so vivre chez bango ngana ko timbela période na komeza su ya masegite ah oza ermo fona longa kisasa poso la niki sasa tito comme en 2024 ewoinda Nathalie Chebi so bana ba serba zu ba mimbali ba kimi pona piaka bano ba kozaka ba noko Nathalie mère alembia linga dai charge onanga moko na koka soni mkolo père kolongwa na vie na kocholama na sani na 4 vie corde combien bana ba mboka ba pa to komisi bango ba koma ba identité différent est-ce que ba koma ba ngolais ne sengo na bango ba koma ba gabonais to ba congolais brazza ne sengo non conjoncture a passe ya vie ata na kisasa mto kabela $10 azate na pesa kendo koma ka boy bilobalo ba pa kabela $5 andima kendo cha mukongo na moyo na siko ba nyoso ba kinda ba wulo la imamo na 100 francs tanga zo sala ngo asala ngo na sengo linga musala te asali anatanda pa luka fond tanga ko sele bimi $30 40 50 100 alabite awe ko kiso kinzela maite bu akangola era kangola bino bokene kalbo bani e masa na bolole almoni hakimi kisasa mto ba prêtre olingi ki prêtre luka mbongo qui prête au tchaka ba présence car na bar sur beti kopote qui faire OK na bar ba so mono courageux wana ba fokop oleria musa no sala ka soko so so ngombongo sepela ya na ba no polele na Congo na betaka ba 7 ans ni na mona ta $5 nga na ko mona ko neti nzamba linganga te na Congo na kenda ti bangola na sala misala ba sala ka te likola piak or tan nzambe fosela ma beza na ba génération lelo ba na patience cité lokwa ba jeune kala ba yaya kala ta 6 classe comme si 50 ko mona avant da c'est la fufu mais boya ko kendo sa bisala sa tio ko mona comme si grâce funga mais ya na bino ji musala mais ba jeune lelo 4 jours ka et puis na quartier millier so kutana ba forma sa ba ko tenga miso avant sapato linga makolo semele tenga makava par rapport à sapato matarabisi moi mingi na lo bano polele millier baya basili maîtrise apelo ko so bonga tema se inda zododo ozome kango na mase bombe soki na ba bombe soki kangyo tika libela po bimeko mi trop tard et mutala ki so masanga kutaka na maîtrise yo mto esima odindi libela mona ba jeune baluka suite ba komloka ba bukana makolo ba komoko beta masola fini ba ngona projet moni ngaya tin ba 35 na ozaka mbwama obike za chance okena retard obeli liboma sa osimba kisi na ndenga retard ya ba bière parce que ba fille mi pe ba koti na jeu oyo ah ngapo na mona clan na famille na biso te fona comme un android essaie de koluka mibala malongo ba lobaka français na ba voiture ba kenemba nde ba tozo ba zemi après avoir ko ba $50 na shawarma zemi poa so ngako talibala na bimaki no na tanda na sana masi na balaka kala
tanga kozana mwana zise mene na quartier qu'est-ce que ba yaya obaso mona passe na koluka fi malembe akweli bango na ba yana ozododo na bango fi tenga na pe bo bimba bola ba tu mingi ba bongi ba simi mbongo ba utina famille ba richité ba utina ki mobola me ba garda ki ban era embouteillage ba déplacer qui te pas habiter terrain. Comment quartier na habiter l'embouteillage na kota mabira ki kota na kota sero na kangami libe l'embouteillage sili menga mwana longwa yo train embouteillage tikala na prince oyebi chema vite nzambe nda chayo bolingi vie pressée ngana garda embouteillage 7 ans passe na bima bololé nzala nanga pa bapiri ngana bandeko ba wolola nga mena garder bande na bima saint sauf tant nzambe kokia fungola lipe bando bima omoni je yango mais bapiri nga musuto zana ba ba garder bande tal bango lelo okoboya bakamanga bikanga di dolanda le sa mère sala benga bomoni boba garder bande vie ça na maîtrise yo te muto cha yo ba cha oko cha kolo yo lokola bomi yo te quelque soit pas si ba wolola yo ayebi ni nyabombelo na tongo ba match yo se gagner na première mi-temps tout le monde musa gagner coupe mais na prolongation est-ce que l'équipe belé kenda na tirobi ba so coupe te oko gagner na tirobi na vie et belé sangi ba jeune ki sasa na lo ba no vérité motema moto ba jeune ki sasa okabele mbongo akumissio meme na bar prêtre la seka nga ngoni mbongo na mesa bino na zorango na kopo toke beti yolo makolo loka nyoka manika batu banyo komona na okabete na lembi ba bololé. Oui, merci fidèle internaute. Na pasteur John ezala vraiment boye, ezala boye. Na pesi mbote na Julien Sozino na Suisse, Freddy Wanga na Manchester City, Katika na Londres et toute son équipe a triomvira. Bana ya Londres na pesi bino nyonso mbote. Na pesi na Babi Mvita depuis Afrique d'ici, na pesi tout bazolanda biso mbote. En tout cas pasteur John, message Jésus édifié. Question au nazongela pour la deuxième fois. Bato bazo mituna. Aux autres déjà na bato o balinga royoka matéya na baza d'ailleurs habitué. Ça sont venus ka kilt matinal na tongo awa et bana rotonda. À quand église ya pasteur John? Te église za kande tolo baboyi. O tolo ba ngoni église. Mon frère, na lo bano makambo za série. Oyebi période toza oyo d'influence na ba lo ngende bomisi bato. To na lero to sama kam na ndenge za. Soko za na bana ebele mbonga mukeko wela ko lamba biloko lokumu te po quartier ba pesa bino valeur na solo mais ko kabino te na mabomu. Wana danger. Lamba biloko bato ba kuchola me bino mo bolé na ndako senti que toza à l'aise. To komi na lero o na ba no clair. Po bomba yo ti onuna eza voisin te tata moi cité. Bandeko zo mona tango za courage nde ba perdre confiance. Premier exemple. Zalaka na mwana simisa pa bandeko mekendaka kopi yaka na sachet poko. On dokuta mwana propre comme ça sumbaka te nzoka nde ba mona yaka na eloko moka muke. Bango bazo simbelo mwana mala. Longwa musalaka de matika la pierre batimbela ko longwe. Okolongwa tongo ti 17 kutinya na nyantota mwana. Wana basoko na mwana kite tangu tena ka sikoyo. Lokola musano baby mepeto kipe mwana ezate. Po yeba ke valeur ba pia kayo ya profit. Na vie soko zonka to compter na ba no clair. Na lobite ke na perfection bandeko. Première bagarre numéro 1 yo na yo faut défendre yo. Soko lukeli yo te osimbisa pa bato ko pianga résoudre loté. Na ba no clair ndimanga ebele ba papa bazotamba na babela bisenga senga o ndimatero azuaka abatela kata pia confiance na bandeko. Bandeko kisasa soko zo pesa zo sepena mkolonga musala ba inyo libela. Ba yaya kisasa yo sombinda kwa kikuku otindaka ye azoyaka ba $5 yaya mukoleko komelonga yo kufi mwana na mwasi ba kobenga na bakomisi ngunda kwango ya bango or yango mwana lobaka na chaque fois ko favoriser ka ba goigoi te soko ndimenga bien goigoi pesa ipotindika kende so simbite éviter ye na loba no clé tiga ka so akuti fufu allié tike pe ko pesa 1000 francs te pesa ke 500 pa bana dia démarche a pasi ke vifona bando luka na loba no clair so ko favoriser goigoi mukoloko sang mutoko panza sango na ndenga mabe ye na loba no polele mais appuyer muto a coopérer so ko pesa $1000 so ko ki pas kuta no fait ça te ba inane et puis ko bengo na sima bi merci $10 opia na banda nango cop moni ba ta vie bango wana na loba no clair so ki te ko sa o créer bombe retardement bobo to abana no bakosa ko mema bango pe basela ka fufu bakosa binemi abana mukolo cha mutu na mabele nyonso ya yo TV kiti ndaku mutuka bako piller lokwa na bonga te confesse ça ndako ya yango moi na zo peso conseil zala leader tala o za sagesse na crescement te ya pété soko yo kinga bien oboy ofandi na vie mutoko langa na ebike na beta 7 ya difficulté o ya wolola na garda bande na osongela ngaso na mtu na tamor na chola kaite mais etika la libérer to comme tabela mbasa makolo. OK mais d'abord si fait arbitre Pasteur Michel Vaudou Jenny Katika na Londres batuni question boy ma mutu o lobaka
ezalaka révélation to au s'entraîner baroya banduko bimisa ezala nini eza donza mapesi to ezali kambo eza moi déjà loko bimé yo quand c'est qui fait ça déjà ndenge ça là qui déjà donc tu es à planifier mon peuple écoute mona na kate mais ce que hier moto ba mon peuple au bien mon peuple ça mabe ko buka banze est-ce que ben ba tata masina bango au moins mon peuple comment au moins ni était ndimi oyo boy o mais nyoso mi pe il faut yeba ezaka amen pasteur amen style sozino imam Mustafa Tutu Enjolo Ousmane Mala Juma Libanga sur les 4-4 bah ça tout basé occasion à l'émission en tout cas na pasteur John ils a enseignement ils a plus pédagogique tout dans l'église tout dans la balabala mais mutu na mutu de profiter aux joie enseignement au soka tchango na pratique et au sali ça est ata le te sali ça est lobby vraiment pasteur John toujours avancer malé mais vers la pour la rechuter dans l'émission na biso ba jeune tout ba telemi a ba retenir nini na makam toujours le kanamboka na politique nzala eye biloko ba flamber ba prix biloko nyoso imati pasteur to sala nini to kolia ndenge nini kasi misala ezati okotala prix koma yo te mto za muto chaka prix omoni ndeko nanga o adepandaka na ndako atuna kateke mama lelo lamba soso popia kimbongo te o nyoso ba kolamba yo sa nini lia yonde zana metidi ke kolia ndako so na tondaka te afa batiela nga fufa ndako na bandaka de ba démarche libanda na lukaka lipa na ngana ba mwamba na chaka pe banda na bandada na premier mi-temps na oloba no ba schéma RDC ndenge sala tala na oloba no omoni ato prieti na 100 lole ko kita te bongisela oyo soki moko pesi ordre ko lukela obonga te na oloba no clair ndimanga o nyonso ba 800 francs ba bomaki nzoto na ko bomela fi tala trahir yo obi ko trahir yo longola mapeka lokumo zaka to zaka bandeko ya famille ya ekokwesa yo ngai neti ngana komisa kisasa lokwa na bungi na Chad po muto abungi na paye mopaya kopi nyonso babesa ke soka za piaka mabo ya kosala ezate ngana Congo na sala ka tout sauf rien po na bike avi na nga po simba fonga na lukela nganga nga moko na kobomba nga na pesa ko simbisa nga mutu ezala bilba non mon frère je te dis devant Dieu mais moi na mwasi ba galette ça teka comme des coupe que couture mibala lokutoka ba biso na kolanda na ba $10 zolandanga lokwa loyenge soko zize meyindi combien de bana ba esa programme ko senga bango pa nini lokosa bana basi na lo bana yo ba fia kisasa baninga muninga na téléphone nga téléphone nga mutu lokolanga na koma kitina ba seta na téléphone ezaki nango soko mono ko piquer crise et azwa zemi ya excité puis le vimba poso maika nga mesate posé me koma na komoka kana molaso no kia moko ya muke posa si me maika nga meyate pani ni pila soki se mexé de ko excité ba senta ki ye ayoko zoaze ze mukonge vimi na kanga molas na ndo benga nango batu pe to solola na garda ki band na mela ba maya lobo so na betelo ko piquer crise na mela ba donc na olo ba ngale ba sukali na esangana na ba fourmi donc na tambla trajet otima si na loin ko pana ko sima mende no ke vertige station sakay na ko kwea na mando fiena ba archive akala ko lia aba na kuti sukali mo ya sanfa na sala mais etikala sko ba fumi ba mona ki mutaumisa so yate e komi ya bango na ko telebe na bando trier bango lokola loso retard ale na kanga misunga bikutu ba fumi kutu ba bakisa libumu boleka wa mai yo nga mona liko anzala obi ke sukala le ki sigren énergie makanisa nza challenger na peso bande o ba coup d'état vie na betela nani nga kolonga na livrenga pona so ke loko so boma yo minene wana peya manka muzo memelo kwa mutabonga okosambwa mabe na yo yebi bale mo bina placement te biso te bibale te mais te bien en placement bité te kiama na yebi si yo o mboka ya ngana kenda ba wenza papa mbate ngana kenda ba wenza luza we wenza luza kuna kimanseke kuna na mombele ngana kota ka wenza tan na kenda ne kote ba camion utaki voyage basi ba kiti marchandise ko ba déchet o ba komba rango boy ba bike de sangana ba mbuma masangu tala avantage ozi ya 500 soko nix ça mélanger na masangu baboru wana ba mitwa mbisa ko kakeka na balinière ba kombi yango tu sangana ba makayabo tango ko sango tena ndunde pesa ba mbinzo pesa pesa énergie soupe na ngonda vocabo avocha na sani fotenga misa poko mela mabele yo utana ba kopo yo tala ba schéma cartésien vie na pesa ba piste to so mema vina koka kayote okokufa o mboka bikila oyo sakana na lo bana yo so na lo bana polele bibembe mingi ke serke ba loki ngote et compétent ko ki challenge te bilela so monika mutako ngana ko katenga kimaka wana bata kotamba na bango te ba ponaka misalo ko bata ya maladi
tambola kana ba courage un courageux aponaka te soka za pierre ko plutôt mona ko ça a rosale on est sur ça ko ponaka 9 fois yebi dada te ko chabi na fier soka 9 fois yebi balete musa na eka poids mbangu munduki vrai neuf babiso comprendre nga très bien. Pasteur, merci fidèle internaute. Na pasteur John ambiance ezana ndenge ya kosakana te ambiance vraiment ezali. Topesi mbote na Minata Biomba na mwasi na mobali na ye na bana na famille mobimba. Topesi mbote na bana nyoso ya Canada, ya Suisse, ya Paris, ya Bruxelles, ya Kisangani, na Bunya, na Beni, na Ituri, République démocratique du Congo. Pasteur Tozo qui na rochité. Message ya soka yoza. Message ya soka ezaka ke lingayo. Sonabi lingayo. Je te dis devant Dieu, mon frère. Kotika ko boya yote. Moninga ebebelanga te na kosimbisa ngana ninga kolongezanga. Biyomo bomona kinga eza difficulté so na loba inde bocholaki. Batu msomone moyibi ndumba bota mwana tata abota mwana nesengote. Difita kutana nga kutana mobala lokuta pesa ke $10 mo fe mabende lokwa pambwa ke nous asemi boy akimae. Est-ce que bota mwana moko to mibale ndo tuli jamais ebela basi ba makambo ta. Est-ce que mwana mobali so zo simba te na fipo moninga bongindo libabe kola ne tokondo lota fondo to na kosayo. Vivre côté la famille oyate tel objectif à côté commis soyez moi en charge toqué pour bien raison conseil gratuit ndeko nanga nzambe alingaka batu tout et là ko so bo mabiso o bien ko so mabiso sani ezani ni pasteur kongola za boy so ka za piaka so ka vraie idée so ka jika mbongo moko $10 ma abosen ka za ki piaka a côté na makamba minene na muto ndire patron so bandi ko rapprocher mais o lobai nanga olanda ngana ka prêtre olanda ngate masa ngana salama boy fo mutu keba na mutu soka za pia kapesa ba conseil ko lia ya ba voyage soka jika mbongo moko $10 ma ami boy a koti se na bisengo comme si abonga wana bakenda musika te na peso conseil so ngore si na vie ezalo ko la loi ya classe po tombola musapina tongo baninga bazo sakana yo fanda tanga kaye au moins na tongo zo tomba misap atombola kandenge nini bini bo sakana ba otala ba film ngana fandira kaye vie faut pesa ngo bikila longwa na difficulté ya ko pesa ko famille na biso baka bola so ko tena message wana o se trahir kota ke ko bongeza wapi na sala ni pona zwa et ya jeni na ko sala po simba tango ko beti ko pa 10000 ko ke na bisengo 7000 to tika na 3000 manka so ko ke ko pe bisi 10000 yaka sa ila 3000 so ke le ke bele 4 6 bomba mabe ba congolais so ko ke cop et misi $50 20 tango ko benge na tongo toke na lembi masana yaka jeudi lokola mbongo yaki asi sango na lobby sima mkola ko mapia kanda kesu ko cop ba tabe ba benga mate ba bonga muta bonga kazaki cop e koti 20 zongi abombi alamgi na tongo ndire sakite cop chance bimi azo kote vande na loba no polele ndeko nanga ebele batondi sinda kusoko talo kansa ibaka na musala te maele ba fucho ke na bar ya le kasombi TV soki mbongo mukia simisi na nyongo akoso yo saka mbongo loko te likoko to changa mbongo wapi melama loba pa TV ye amoni ba kicho kosomba cher pa mabaya éponge ta soki c'est lamba pa bando betele comme lobi de kicho ye na loba na yo vi po ana mbongo kosomba dikute ndamu kosala ina nebe pa ndaku neto etonda soko kote so kama na za chef na ye kutu mungamba mais ndaku ne leki yanga ndenge ni ordre soko za na ordre na vie obima lauréat kotanga et apona mukilezo avantage mais sagesse faut nzamba cha yo po gérer nate so comprendre sagesse eza lokola misisa nzete et misisa nzete intellectualisme ezande manga na nzete bato loko ba mona misisa te batiola rango mingi ba pesa mi confesse na nzete na misinama na manga or nzete mo banga musisa comment ça ka misa tu na sema tremisanga nzete na mupepe mwana kwa ya sagesse. Julien Sozino na Suisse, Imam Mustafa Toutoundorazama, prédicateur national. Tozana pasteur John, yebsenga so kutena pasteur aza moko ya bato soko fani na téléphone na yo ozwaka temps ya kozwa enseignement. Tozana pasteur azo édifier biso mingi. Tozana Bible te posoki to sengi to bandela Bible sikoyo ba enseignement o nyos to chango après Apocalypse. Po mukilero télématé Bible banaye quelque part et soki quelque part alors que mukile évolué. Na kati ya Bible tozana Facebook te, tozana WhatsApp te ba réseaux sociaux ezate. Or na évolution ya mukili pasteur John azo continuer musala oyo ba Moïse basalaki ba Jean-Baptiste basalaki ba Jésus basalaki
Alors, tani bato telemi belé bazola na mateya. Donc, tous bénéficier énormément na makamba boye parce que ba enseignement to mesana ki nango kaka nini. Oko pambwama, oko voyager etc. Ba kaboli ba famille, ba kanyi maman ndoki bana bayini, ba kanyi papa ndoki bana bayini, ba kanyi bana kasi noko ndoki bana kasi bayini. Mais mateya pasteur John ils a plus ya ko motiver ba jeune qui atamboka ezo tambola malamu te to perdre espoir te. On n'est pas congolais en vain. Tous les congolais parce que nous avons mukolo mukili. Alors baki bino bozala na mboka oyo. To miteki na mboka oyo te. Parce que nous continuer ko fortifier biso to lembate. To continuer ko bunda. To zala ba goigoi te, c'est-à-dire olamuki na tonga okangi maboko zoloba. Ministre économie na lobi nini. Député na lobi nini. Pasteur asali nini mo sikoyo. Ba analyse mo comparative lobi que ba député ya kala, c'est-à-dire ba commissaire du peuple ya tanga Mobutu. Bazaki plus na poids que ba député lelo. Ezaki pourquoi? Pourquoi ba bourgmestre ya kala ou ba benga ba commissaire des zones bazaki respecté que ba bourgmestre actuel. Raison ko zalani. Pourquoi ministre ya kala bazaki na respect ba ministre lelo bazana respecté. Et ça tout simplement parce que bango moko bazui ba se dégrader na makambo ezangi tina. En les place amitié na place ne ministre. A okita na makambo ezangi tina. En les place amitié na place député. A okita na makambo ezangi tina. Oza pasteur prédicateur, oza censeur le makambu ya nzambe, c'est-à-dire on la batu na ténèbres beaucoup moment vers la lumière. Mais curieusement, yo pasteur tuzo kuta yo na makambu oyo ba pagano ba kosalaka. Donc pasteur John asali résumé vraiment donc na pour ça te ya okota na makanisi mais ngana résumé oyo na comprendre na oyo nyoso kumbi biso. C'est-à-dire toza ba goigoité. En même temps, ba jeune to se lancer te na kolangwa. Pour 65 ans ezoya o tika la 20 ans libélaté. Au tigre à 30 ans libélaté, au tigre à 15 ans libélaté. Soz à 20 ans, les plus 5 ans au cours à 25 ans. Soz à 30 ans, les plus 5 ans au cours à 35 ans. Soz à 35 au cours à 40, etc. Soz à chance à refaire un andako, il y a papa Nabino à Somba, et Seigneur mi tout n'a-bas à refaire un andako nani. Soz à une à refaire un andako, chance à refaire le pan où il y a coco na yo. Fana mi tout n'a-bas coco na yo, puis va refaire un andako yanani. Pasteur John, il y a un qui sont les alliés. Celui qui est au Makas na Sepeli. Vraiment ça m'a pas moula quand on est sarabatuke yo mokolo yo bomba yo mutape so foti ate et puis ba passer ba jijaka bandimi na kamwaka mondimi ba pia ke foti te quand on a le bagi na succès là wa masumu ezalo kwa makokota loso soki siki na nzungu balongola ngona balutu te okobebisa lutu bomi nzungu kende tia mai na kati vandi sango tika ngata 3 heures du temps er moko tina tamana mkabenda na misapinyo se kolanda maloko atapi Comment on force te ya mutu tika mutu akende nzambe moka sala na kati na yo kozala passer te soko monika omani basaba ta masumu ya te yompo utaki wapi avo sam nana utalola sambela sapengwa biso tu batabiyoma comment le poste du saint se faut le que somo kwa mukilesi ya omani begise bele kumloka ba muziki soko koti na drink tolingi batakuita wate yaka na mini ay sa place batantaka passer te oh hôpital ya maladie nyonso comment hôpital so pona ba malade c'est que ba faux docteur to ba ki c'est ça ezangi batala bino bien. Donc nasuki wana pe. Pasteur bambote ya kopesa soki ezali opesi mbote na. Mbote saka na pesi na yemoko Eric Manzaka nzeta malili Marco Loko umela ndeko nanga na Irlande Pape Manuel Miyuna na Owayo na Colombie umela ndeko nanga Mosengo Peri umela pe ndeko nanga Bas Mama Stéphanie Bas yomoko pe Ibrahim Bakari umela na maisha na simabilité zana Daolin Bas na chaîne biso Étoile Centrale Télévision. Étoile Centrale Télévision bo s'abonner massivement à Étoile Centrale Télévision na batutu baza omoni yo ebi aweza challenge nana yaki na nani okokite ku kufa aweza challenge opololo olongwe donc ibase kitoko. Merci fidèles internautes, vous avez été nombreux pour suivre cette belle émission présentée par votre humble serviteur Ibrahim Bakari Parolier Mwalim, l'homme qui ne force pas sa force à devenir force. J'ai sali tout au besoin qui occasion la émission Nabiso sur Étoile Centrale Télévision. Na pesimbote na cordon doudou, na pesimbote na Daolin, caméraman expérimenté, na pesimbote na Aïcha Nyahaya Bakari, ma maman chérie, na pesimbote na 4 sous les mon vieux, na pesimbote na bana tout. Ya kingabo na pesi mbote tuna bana mbote na bana nyonso limité mbote na bana nyonso ya kino nyonso surtout staff na ngai président Mboleza ya Cherimbala na pesi mbote bien à toute occasion dans l'émission. À la prochaine numéro, bye bye, ciao.